Mabota matelio miso na itumba oyolunga momokili mosepela. Malgré mayela matuni na yo, malgré o que ye kolandenge na ndenge poate o combler le vide, kasi o komona na kaka solo loko ezali na yote biso moko pe tozali komona vide ezali biso kasi tozali koluka nzela te mpona nini vide wana to combler yango te ekokaki ete tomoni vide na kati na ndako na yo de eloko moko ezangi okoluka nzela mpo ate okomplete eloko wana mpo ate ndako na yo ezala vraiment complète kasi moyen ezali te totiki vide wana biloko mosusu tokoluka kasi oyo vide ezali constate na yo moko ozali komonaka yango kasi ozali koleka kaka omoni oleki na yo malgré ezali likambo moko ezangi yo makambo mosusu wana koluka nzela mpenza makasi mpo ate obongisa kasi okuti wana moyen te tika totikala na biso boye or tokokutikala kaka boye te soko tokotikala kaka boye baninga donc tina tosengelaka indépendance toyibi yango te soko tosengaka indépendance mpo ate tozala libre mpo ate tomikokisa biso moko tomimonaka nde tozalaki capable nde tomisalila biso moko e tomikokisa biso moko kasi tina mokolo mole eloko nini ezangi biso eloko moko ezali eloko moke ezali eloko moke kasi ndenge tosi tolobili omoni biloko munene ezangi yo na kati na ndako meme soko yango ezali kokute bamiliard okoluka nzela mpo ate osumba yango obongisa ndako na yo kasi eloko moke moye te yango wana mpasi ezali na moto mwindo solo tozali na mpasi biso bato mwindo tozali na mawa tozali na mawa mpona nini tina mokolo malelo la paix ezangi biso tambola kaka na kati na Afrique obe tambola esika nyonso tu muntu mwindo azali la paix ezangi ye mpona nini mpona petit vide wana tokomble yango nanu te banda ntango wana tozali na biso bamitelangano eloko nyonso tu ezali na biso mpusa ifo moninga asalela biso tokenda kosumba yango mpe ifo luka mbongo ya devise yango mpe ezali na biso te me biloko oyo ezali kokute biso bamiliard tosumbi kasi oyo eloko moke ezali kaka volonté na yo moyen ya kosumba yango ezali te to comble vide wana moyen te yango wana sikasika tozali ta mpasi solo lelo kolia na mutu ekomi mpasi me biloko nini ezangi biso fufu ezali eloko yo moko okolonaka masango nguba loso soko biloko nini oyo tokoliaka biso moko tokolonaka me mpwana nini ekomi ntalo mpwana nini ekute si cher na oke ndenge na okelaki na radio saka fufu ekomi na 2 millions saka fufu ekomi na 2 millions kasi mani oko mazali
pana ni 2 millions yango ezali biloko ekulungwa ka mukili mususu te biso moko to kosala ka yango ba mususu yibi na biso même te nini wana 2 millions 200 000 même ezali na biso te ndenge ndiko na kusumba saka fufu ya 2 millions yango elona mina kati na mukili mwa biso sika nyonso tu mabele ezali ilona kama ni ndoko na ibimi kasi pana nini saka fufu 2 millions entraînement auto-vie na kanisi pesi bato bayele ezali période de transition indispensable mais biso moko tozali koyiba ntina te tokomble mwa vide moke wana ezali oyo bavide monene moto ake kosumba voiture de la haute luxe écoutez énormément cher kasi apréféré kosumba voiture wana olie aluka nano akomble vide wana ezali na biso mutu na mutu aluka nzela akomble vide mwana papa simo kimbangu tozali kokende le 8 décembre lelo dimanche prochain le 15 dimanche en 8 to commune le 22 ba papa ba maman mbula yango yo ezali kosila moko na moko abanda kosala bilan na ye namoni ya ba musicien bilan na bango oyo basali ete na kote nano na ndako na ngai na mokoto te donc na kati na bilan na bango bamoni ete ezali négatif soko totali makambo azali koleka na kati na mokili ne kukaka ko retarder quelquefois makambo mosusu oyo ezalaka na biso na kati na mitima de kambo ekozalaka na ntina na yango tozali kokende toza koluka nzela mpo ate tokuma bato eske tozalaka banyama te tozalaka banyama te kasi eloko kaka moko wana moke ezangi biso yesu apesi biso mpenza exemple kitoko e bapapa bamama tozali na ntango oyo ya transition ya solo periode tozali yango tozali periode ya pasi kasi ezalaka na yo na ngai nécessaire muntu mwindo alongwa wapi question na ngai na kopesaka yango mbala na mbala muntu mwindu alongwa wapi otali muntu mwindu alongwa wapi tozali kokende periode tozali na yango soko yango ezali te moyen ya kodiscerne na likambo ya kitoko na likambo ya mabe moyen ezali na yo te me ntango oyo bobandi komona batata na bamama totambola na bolingo totambola na mibeko totambola na misala na biso kolonga na biso ezali sur bato baseki biso bato basakanani biso bato balukili biso nzela ndenge na ndenge tina mokolo malelo kasi ndenge tolobi ete solo ekobongwana kana yango lokuta te elokuta mpe ekobongwana ka solo te nzambe akozala satana te ni satana azala nzambe nzambe akotikala nzambe satana akotikala satana esika wana kamata eloko wana eza kolukwaka nzila ete tokomble vide wana bolingo mibeko misala
lelo oyo tokomi bamitelangano moyen eza na biso te mayele mazangi te tozali na mayele français toyibi yango malamu ki anglais espagnol allemand russe ngongo nini lisusu tobosani biloko monene wana totundine yango kasi eloko moke moyen to découvrir yango ezali te yango wana ezali kobundisa biso lelo tokomi bamitelangano sakwa fufu 2 millions na ntina nini loso yango ezali yango te nde tokenda kolukaka nzila tokenda kokomanda yango soko na sika nini maboko maza na biso etoyibi kolona bakoko na biso bango bakotaki kalasi te kasi basali mosala oyo biso bato bakoti kalasi tosali te ntango oyo tozala komona ete ya afrique ekomi mitelangano l'Afrique tokomi na pasi moyen ya kookana na biso lisusu ezali te mpona nini eloko wana moke ezangi biso yo moto ozalaki yango ozalaki na yango okimise yango sikasika wa nzambe apesi yo nzela ale zala na bolingo zala na mibeko zala na misala na kujungisela bino eloko wana tomoni be bato wana bazali zoba bakimbangisa vraiment ndenge nini wana maka solo ekomonana etikali na yo na ngai moke etikali moke okomona nde solo ekobima pamba te nzambe akosaka na ye te tokomi pelipeni aloyi na biso tosenga ye bolimbisi tosenga bolimbisi likambo yango ezali biso bamosusu moyen te ekomi tribunal kati na mitima na biso moninga lingola kaka likambo moke kaka esika wana bongise yango nzambe apesi yo yango yokudécouvrir réalité ya likambo kasi moyen ezali te soko tosengi na biso bolimbisi te tokotikala kaka ndenge boye. D'ailleurs, la nouvelle colonisation de 300 ans. Alors, colonisation wana ezala la plus terrible. Oh, yo tomona ki hein. Yango ezani yango likamute. Me wana yo yasi ma ekozala na yo pasi. Pana ni ekozala na yo pasi. Mingi to botami sima na 60 to ibi na biso colonisation te. Alors, bon, il y a quoi, il y a université, il y a université na Poto, il y a université en Afrique. Toto boli bukil mubi mapato kana kuloka kalasi ya munene. Bakalasi ya munene to kote yango to silisi. To jonge wana kati na mukil mabiso. Kasi eloko nini to sali eloko te. Bana nini eloko moke. To négliger yango ndo wana ezaleka tout à fait secondaire. Ebe to mesani kutambula ndenge wana badatangu wana toka matakabeli mayela muntu wana soko toji mayela na ye ebe to kwa kusala oji mayela na ye ovandi wana otikale kaka éternellement sika wana pana nini okay ko copier bêtement ce que les autres font badatangu wana to komi na passe lelo yo mawa kasi bazar ko kufante na ndenge ndina kati na kuna bango bana pele kasi mbongo ezalite ajo mwa kwango tozale kusuma na talo moke mesika sikawa pa kwango kumitalo batu wana baza kulela ka ndenge nini kulesa bana ndenge nini batata wana baba ndiko mitunaka mempanda nini boye meto salaki boye te batata na mama tolo kanzila
tobongisa likambo na biso tozali kokende le 8 décembre 1991 le 15 décembre 1991 le 22 décembre 1991 c'est-à-dire natangi na ngai 29 te pamba te kulekaka kona ndeza na biso mwa pasi natangi lelo le 8 mokolo moyenga le 15 mokolo moyenga sima le 22 mokolo moyenga kuna na sima le 29 décembre totia mulende tomibongisa to préparer to senga bulimbisi so to senga bulimbisi ya solo nzambe ko kana biso mawa ma se to kuluka to jwango yezo lubili biso bolo karibo so bokonjo barikolo yo luki yango baseki yo yango na ba yokuchola kayo yango na makamu susu o baza kumonisa kayo tambu su kusale past oto zala ko yiba na biso tina te isale tangu na yo na ngai to mi bongisa to bobo ngo satata to mi bongisa mama to zala na bolingo to zala na bana na mibeko to zala bana na misala fofo 2 millions de Zaïre ha embongo ngo to jwa yango wapi solo to okay sango ya 2 millions to okay sango ne yango ikasipate to jwa 2 millions moye wapi yo salaka na yo te uzana yo chômeur même salaka ekona yo salaka bango pe salaka na bango riche te ne pas payer yo 500,000 par mois yango pesa na yango te ba papa ba mama na kanisi to tia mulende to mi bongisa yo okolonga na yo kaka balinga te nzambe asia pesi bisu elokona dikambo isili bawo nyonso bakotola kabiso okomona bango ga mukolo mosusu batata na ba mama to banga na bisu te to kolonga to kani kimbangi c'est la fière o poni nzila na yo na tango oyo ozali batu ba chori yo batu ba fingi yo batu ba za kuseka kayo kubanga na yo te eloko ezali na yo bango baleki kukima kambaku kunuka keloko munene kuna orkeri kamwe etikale oyo mwana papa simoki mbango azali ekasibilo ko mzila ebilo ko munene wo chikuna nakatana ndako na yo ekasibilo ko muke kuduka yango te kimbagi sa voandi de bezanie avoandi abundi ki makulu na ya zala kutala kabaza kuleka ka 80 à l'heure oh kimbagi sa ye kubanga na yote luka belebo konje modi kolo mansa makopesa mana yo yezo apesi bisu de kambwana ezali li sécurité ezali ndenga wana kubanga na yote kolonga na bisu esi 10 toko sepela kaka malgré to cholami malgré ko finga ma mukolo na ibite soko mukolo ko le kaka ngai ne ba finga ngai na banda kwa batute na ibite eko ko le kate kasena ko kana ndako na bango te eloko nini pamba tena fuadi de eloko moke oyo bango pate bakuma eloko moke ba akama ti 80 à l'heure nantila pana nini akendeka kunuka biloko munene eloko moke bumba yango malamu tata mama mwana baba simoki mbangu to bumba yango malamu tokolonga na bisu kaka balinga te bisu tokolonga batundi na mayele français boki panzi abimisi kaka quelques mots bampanzi ya batu bukani kasi vide eloko moko ezali kuna ezali te pamba te aleki eloko moke ake kuluka liboso biloko munene o ikasi batu yoso tanga bakokotanga kala yo lingi kaka ndio kanda na biloko munene kuna mwaye ezali na yo te okujunga kaka esika eloko moke
oya kubandila tata mama mwana papa simoki mbangu tobanga na biso te tokolonga tosi tolonga ki deja kasi oyo ezali kaka étape ya kutala bandimi nani wana azalaka mundimi nani wana tozalaka ba hypocrite mingi tosi tojungi sima ndi ngomba yango mpe mpasi ezalaka boye soki ezalaka boye te bato wana kubanga na yo te tango bakona kukutana kuna yo si oleki ye mutu natikaki nsima sinde bongi bapapa bamama ngasi na solo na bino mwa mingi totia mulende tosi tolongi na biso tokozwa eloko wana toja kujila kangamana eloko muke wana kuluka na yo kuna biloko munene wana te yoko kusuba biloko munene oyo ya muke otiki yango bamama mkutu bakulamba azali na ngombe ya kitoko wana obi aza na suso obi nyama mususu obi mbisi kasi biloko wana bongisa kitoko kasi Mungu aizanga ezali eloko muke biloko ngo ezala kitoko disusu oyo ezali na yo eleki Mungwa eleki miaka biloko nyonso tu kasi bango baleki kaya kusumba soko elephant achia na nzungu ye moko alia tolo kabo liboso bokonjena dikolo na silisi wana na komona tata mwana pe ali musantu amen.